micro ya lingala facile ekitaki na population pona kozwa ba impression na bango sur musala oyo journal na bino asalelaka bino. Zeli kama te ce que le lingala facile à 82% parce qu'il a mérité yango. Biso nous tous qui ba profane en matière. Mais ce que tu as comment éveiller ce que pour lingala facile. Dans ce sens qu'il comme nous avons aussi la mato bane comme on a la conclusion yango. Donc il comme réalité pour lingala facile. Nous au monde comme ça mi lelo lobi lingala facile à yokiamo. L'état peut attirer rapé bangote à l'un de la rapé news. Pour nga na moni ka mérité place wana pour information za ko pesa na batu balanda ka mingi pe à partir na ende batu makamu juste batu bazana ignorance nde bazwaka. Na pesa exemple n'était pas biso awa na clinique vétérinaire. Batu mi ba teke ceux qui ba suyer na nyama il faut aya pour se faire prendre nini ba soin. Au moins ça va suyer à négliger mais à partir de là facile de moment on a que ceux qui va suivre il faut qu'il y ait un vétérinaire pour avoir soin. Dès la mona batu bakomi koya bazozwa pe bazozwa en considération mona so ba suivre aki mimbango aye par exemple ça linga facile moi moi kufaki mobile moko kufaki baswa ki yonga pe na ye à partir de la chaque information mo bozo mérité pona ngai vraiment ya moni pena ke ya mérité ngo pona nga banda linga facile banda donc na éviter na commenter nini ezali journal moko o ezo aider bato belé na mona nini surtout na ville na biso kisasa parce que ça ba maman belé ba yebi français te ba maman belé ba yebi français te mingi banda linga la facile bato comme la facilité ya yoka information donc vraiment ba mériter sondage wana nyonso bato bazali mabezanga raté moi bereri muke ezali na part ya lingala facile tozomona mingi azokota mingi na parti politique moko mais na RD Congo ba parti politique ezebele oyo biso nyonso toyebi RD Congo eza munene et puis ba représenter ya RD Congo bazebele mais mingi tozomona na lingala facile azokota kaka na PPRD mais amegape ko évoluer ba parti politique mosusu ezali eza pe na ba moyen ba meka ko bango pe babanga te baya lingala facile eza pour na PPRD lingala facile ezali pour na RD Congo eloko to senga kaka bakonza mboka topesi ba merci na ozo se basala pour na biso to moni abobena bon sisi ba prince ni ba boulevard to moni ba triomphal to moni ba sele mo me belé et grâce à lingala facile na pesa ka merci na na biso linge Zakari les grands prêtres ba journaliste nyonso akata kini telaka prêtre munene oyo wa confirmer na ba journaliste nyonso la RDC et grâce à la grâce wana à l'accent il va image to ba salté za na mboka apesa ba konzi ko ba mona ka ndenge population e souffrir mais intègre fait amuta ba boule belé ba boule réseau ko la race ko la na nyonso to to pesa ka fait ça ka merci belé za ba belé ba boule ana makasi ale mbate asa à travers musane za calme qui mise en aïe pour la lingala facile vraiment on apprécie rango fort parce que hier mutuala pour l'idéologie na c'est là trop partout dans au monde latin ba kindele partout ba image de au monde azo vraiment azo faire expliquer par peuple congolais que nous sommes des fois ils ont un gouvernement à l'obaka donc azakao de part et d'autre on a toujours ce que moi maboulou il faut le bango dénoncer ça dit yé na mola kaye na le toujours comme si yé aza comme médiateur yé mutu aza molobele ba peuple congolais.